Merci pour la confiance na fidélité au message kopesaka mwana mosala na bino. Nayebi ke bamama, bapapa nyonso partout dans le monde bopréféraka ngai Azer Sifu, bopréféraka ye yo bamesana kosala bino mosala kitoko, toujours na chaîne ya bino DML TV original. De Banza London TV avec De Bruno original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Boss de Bruno Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne. Voilà, kaka nde bobo mesano, kaka nde lo mesano, ndenge na mesana toujours korecevoir ben invité na ngai. Lelo nazali na confrère na ngai oyo tomesana kolia lisango elongo na ye, mais lelo toza sikoyo ensemble na même plateau. Mais en fait, c'est toza même moral. Ofungola caméra, bato balanda biso partout dans le monde, bamona mon ami Kevin aza mopanzi na ngai, tobetani masolo. Ouais, bonjour et bien. Bonjour, merci déjà Ezer Sifo, merci na bandeko nyonso balandaka DML TV original et merci également na patron ya site oyo, merci aussi na bandeko bazo réitérer confiance epai na yo, parce que c'est pas facile ya kino bandeko balandaka à tout moment. Omoni, il y a une différence entre chroniqueur, chronifuati et puis youtubeur. Donc ba youtubeur eza bato afai kaka lamuki abi te fona sala live nani okuta mataka kitaki. Bachroniqueuse mpe, bachroniqueuse mpe eza bandeti babiso bachroniqueur na bandenge moko keno tolukaka mwa bainformation à la base, toya topesa bandeko esengaka to offrir bango bainformation nde topesaka bango. Bachronifuati mpe eza bato ta mosusu badéformaka information. Donc likambo eza nango, ta mosusu eza nango na forme moko, ta mosusu ya libaku, mais comme ça na forme ya likaku. Donc bato badéformaka makambo nde bango bachronifuati. Donc déjà merci et fona lobaka déjà babig salutation mpe babig félicitation na yo moko, parce que lelo oyo mosala ozosala, bato nyonso bazo apprécier, bato ebele, je crois bandeko ebele libanda babengai nga, bayesinga bindeko bozalaka ne wana mpa osala mosala kitoko. Donc déjà eza babiloko moko ozolakisaki non mwa considération to mpe respect okomi kogagner yango, tokomi kogagner yango epai ya bandeko balandaka biso. Vraiment bambote ebele na bango. Je crois toza awa lelo mpona kodécortiquer mwa basujet ebele na yo ensemble na plateau awa. Merci beaucoup, merci. Mais namoni bandi show, bandi show yango bakoni fois to basali yo nini, tobeta masolo na bango. Voilà, toza na trois sujets. Ya liboso ya ve na biso momu pasteur Moïse Mbiye. Ya mibale ezali rumeur oyo toyokaki lobi, Ferre Gola, paraît-il ke balibéraki. E ya misato ezali ya bana IPC. Sur ce, tobana na tobana na nini? Ya momo. Voilà, tobana na pasteur Moïse Mbiye. Ngai naza na bavideo, naza na bavideo ya pasteur Moïse Mbiye oyo tosala émission moko récemment na Télé 50 na Jean-Marie, na levier Jean-Marie Kasamba. Président Jean-Marie. Le président Jean-Marie, parce émission na ye. Entre autres question na ngai liboso ezali par rapport ya makambo oyo tokanga ensemble. Enfin, une, la personne eza makambo ya Eliane par rapport à la réponse apesaki. Qui voulait me voir. Je l'ai reçu dans mon église. Mon église est filmée, il y a des caméras de surveillance partout. J'ai les images, vous voyez. Et la personne. Elle voulait quoi, cette personne? Justement, je voulais aussi savoir. Et ce qui est choquant, c'est que la personne m'a dit, tout ce que je disais, c'était un moyen de défense pour moi. C'était les avocats qui m'ont dit de faire ça. Et ces avocats, c'est qui, vous savez? Le maître des avocats, je ne sais pas comment on les appelle, lorsqu'il y a un groupe d'avocats, la personne qui chapeaute les groupes mais qui n'apparaît pas, c'est qui? C'était un pasteur. Un pasteur à Limete. Non loin de mon église, un pasteur avocat. On ne cite pas le nom. On ne va pas citer le nom, mais un pasteur avocat. C'est lui qui était à la base. Et ce qui est grave, ce qui est encore grave, parce qu'ils avaient besoin des preuves, les pasteurs là, avant que je comprenne que c'était lui, m'appelait, m'appelait, m'appelait. Pasteur, je veux te voir. J'ai accepté de le voir. Il est venu me dire. Moi, moke, c'était ezalaki dossier ya Eliane oyo bandoluka bazwa bakanga pasteur ya Moïse Mbiye par rapport bamisu bapreuve ezali, bamisu bapreuve eza te. Oyo eza réponse ya pasteur Moïse Mbiye. Est-il vrai que réponse to manière dont pasteur Moïse Mbiye avait répondu na question batunaki pa grand frère na biso Jean-Marie, c'est vrai? Bon, déjà na cas Eliane Bafeno. Bon, nga, dès le départ ya masolo yango, nalobaka ya procès to mpe procédure yango, je me disais déjà nabi le pasteur azalaki victime ya complot moko boye. Donc c'était pas vraiment Eliane. Oui, tokoloba ta mosusu que non, c'est une femme oyo eza, il faut koprotéger na société, mais des fois ekomaka na balimite moko boye, koma il faut koobserve mpe makambo nde ezotambola. Toboyi te, et puis elle pouvait avoir raison to mpe akoki kozala na raison te, mais le fait na ndenge bandaki komemela yango, ebandaki kolakisa déjà que non, ezalaki na harcèlement to ezalaki na likambo moko bandaki koluka konuire pasteur Moïse Mbiye. Vous savez, lelo pasteur Moïse Mbiye, oui, moto nyonso aka na badéfaut na ye, moto to aza na baqualité na ye, mais en le voyant comme ça ya koloba à cœur ouvert sur Eliane Bafino, vous allez comprendre directement que non, c'était un innocent, aza moto ayeba likambo te na makambo oyo. Pourquoi? Parce que une fois, je crois, dans la prédication moko ya pasteur Moïse, oyebi, biso tozwaka bapandisa yango, mais des fois tozwaka te ya koobserve et puis tozwaka te ya kodécortiquer oyo ezali balangage ya bato. Mais il faut continuer d'abord pour bien aza innocent, parce que ntango obi aza innocent, place nini ojuge ke aza innocent? Yoka, sikoyo na opusana. Sikoyo omoni, pasteur Moïse alobi na video, alobi la dame est venue la voir. Donc soki akendaki komona ye, ayaki mpona kodévoile oyo ezalaki mabombami esalamaka na procès wana. Et avant kuta abimisa lelo mpe tomonaka photo batie nde Eliane Bafeno, moi j'avais compris le jour pasteur abandaka na mateya, alobaki non, y a une dame oyo afundanga, amemaka na justice sans citer les noms. Aya une fois awa na église oyo ezalaki kiti ebandi nanu te, aye kosenga bolimbisi et puis nalimbisa ye. Ezalaki Eliane? Ezalaki Eliane Bafeno. Est ce que yo oza na bapreuve ke ezalaki Eliane? Yaya, en écoutant le pasteur Moïse, on comprend vite que non, ezalaki Eliane Bafeno, parce que au moins na makambo oyo bato baza mieux placé koexpliquer biso ke non, ezalaki nga te, ezalaki nga te, ezalaka pasteur Moïse na Eliane Bafeno. Lokola pasteur Moïse moto aexpliquer biso nanu ke non, ezalaki Eliane Bafeno, pour l'instant c'est il faut croire non na pasteur Moïse. Jour mpe Eliane Bafeno aoyo apesa biso preuve contraire ya makambo pasteur Moïse alobi, ete confirme ke ezalaka ye te. Pasteur Moïse atangi nkombo ya Eliane? Ata nkombo Eliane te, mais il faut kodécortiquer sikoyo ezali baphrase oyo azobimisa na makambo azobimisa, comprendre que non, il s'agit bien et bien ya Eliane Bafeno, parce que aza la seule dame oyo lelo, y a pas seulement elle. Oui, eza deux personnes, eza na madame moko mpe Moïse Mbi alimisaki lobi, pasteur Moïse alimisaki lobi en pleine émission, madame wana mpe. Mais malgré madame wana, mais oyo eza premier cartouche ezalaki Eliane Bafeno, la première personne oyo amema mpena Moïse Mbiye, le pasteur Moïse Mbiye, à la barre, bazalaki na besoin ya kosalir ye, bazalaki na besoin ya kosalir cachet judiciaire na ye, ezalaki Eliane Bafeno. Et gloire à Dieu, esimba pe te, parce que le pasteur mona ezala na bapasteur nde bazalaka wana. Pasteur Moïse asali champ mpe esimbi te, donc c'est que bango tu mabanga na bango ezalaka kati, bajeton na bango ezalaka kati. Non, même pas. Oyebi, le pasteur Moïse lelo, soki olobaki non, bachanson na ye asali to mpe album na ye asika beti esimbi te, nanga na tozala na tort. Pourquoi? Parce que so olandi même moko ya bachanson ati kobimisa, ah, clip nango, osanti ke non, na écart ya 5 jours, 1 million de vues. Tene ekokisa 1 million te, elingi nde ekokisa 1 million. Yaya, tokende yango bongo. Pourquoi? Vers 1 million. Nabi, tokende yango bongo. Pourquoi? Parce que le pasteur Moïse, tobenga 1 million de vues. Pourquoi? Parce que le pasteur auti oleka na étape moko awa, auti bloquer page na ye, ye moko akangaki yango. Ah bon? Akangaki page na ye ya Facebook. Soki nde page na ye vivelaka ndenge ezalelaka, parce que aza na baabonné fictif te, aza na baabonné réel. Soki page te ndenge ezalaki no, atiaki babiloko na ye kuna, promotion na ye kuna, okomona impact oyo eza ata mosusu 1 million de vues, enge eza biloko ba 3 jours. Yango moni déjà lokwa page ezongi, a réactiver page, on peut dire pour l'instant que non, 1 million de vues déjà, parce que ekomi nango babiloko ya mike. Eva pasteur Moïse Mbiye, on doit parler, toloba vérité. Lelo na musique gospel, lelo toboyi na biso bapapa na biso Patrice basala bacarrière na bango, badeni Ngonde, papa Denis Ngonde basala bacarrière na bango, mais actuellement c'est Moïse Mbiye. Est-ce que par rapport à tout ça, Moïse Mbiye alobaki lobi eza mpona dossier yango elimwisila, oyo alobaki eza vérité ke dossier yango esila na mato ya bato, tobosana yango? Donc lobi atiaki le point sur les i. Mais oyebi, comprendre kaka moi, sur telle expression faciale à pasteur Moïse, on comprend que non, c'était une personne oyo azalaki déterminée ya remettre fin na bapolémique nyonso kobanda na A ti na Z. Ayi moto ayaki siko déterminé ke non, na mettre fin na makambo tu balobaka sianga yango. Moni abandaki kobimisa oyo ezalaki na kati na ye. Oyebi nde eza wana, na ndimi te na bakaro pasteur Moïse azalaka nango, bakakipa kaka kolobaka nango. Alaka motu moko ta mosusu afanda su lelo ta mosusu na plateau moko boye ana kosola makambo ta mosusu Eliane Bafeno, je le pensais plus. Mais ti akomi na niveau na, parce que il voulait vider son sac, angaka vide oyo ozalaki na kati, ebima ebima. Parce que là, omoni, on doit savoir une chose, que non, lelo ta mosusu bacarrière professionnelle toza nango oyo, même biso, même bapasteur, même bamusicien, que ça soit profane ou oyo basalaka musique religieuse, ekomaka na ntango oyo faut batika yango. C'est presque pareil avec le pasteur Moïse. Aza na besoin te ke non, soki lelo akotikaka musique, ezalaka non, makambo eta mosusu eutaka na makambo oyo ezalaka ya musique e affecte ta mosusu libota na ye. C'est mieux akabwana makambo ezalaki ya ndenge ya musique to na makambo ya ndenge ki pasteur, akabwana yango na ngonga oyo pour qu'il se concentre na makambo oyo etali famille na ye. Parce que là, le pasteur oyo eza sulika moko bomba te. Lelo ta mosusu pasteur akomi na posa ya kobala. Alobaki yango, alobaki yango. Lelo akomi na posa ya kobala. Elanga neti nga boye, nga naka mambo na ANC. Est-ce que Kevin, Kevin, s'il te plaît, na kati yo maloba te, mais na kati yo, est-ce que pasteur Moïse, soki abali mwasi ndenge lelo asidisita bala, est-ce que mwasi nango aza en paix, azala bienvenu na ebele bitumbu oyo aza nango, na ebele bafio bacréele makambo butu mpe moi? Oyebi nde tozalaka boye. Bon, nga kutu sikoyo, soki okei na point ya pasteur Moïse, na makama makasi, parce que na nga na toya bapersonnalité publique, bien que le pasteur Mike, plutôt pasteur Moïse aleki biso na interaction to mpe audience, mais biso mai toya bapersonnalité publique. Oyebi kaka nga na nde toyaka, nde tosimbaka lisango boye, toyaka na kwe moko boye. Bato mo balobaka ke non, kutu bajournaliste baka bandumba mosusu mpe ta mosusu amonta mpe. Oyebi nde tofandi boye ko, oyebi combien des ex bakosa sumaka mpo bamibali na bango sika afandi mpena noko na ye moko ya sika, babake non, omoni exercice wana, kutu kutu azalaka nokaba te, kutu azalaka bokutu oyeba biloko oyo osala, mais okosolomaka mpoani mpo gagner confiance ya moto wana. C'est presque la même chose. Omoni, soki lelo pasteur Moïse akozwaka mwasi, ekozala mpe mpona kokota discipline na makambo mosusu. Parce que lelo oyebi, pasteur Moïse mbi azala akize na makambo ebele, azalaka na sirène, abalaka te mpona boye, asalaka te mpona boye, mais lelo Ebele mpe baloba basi ebele baza na église, nsa abali bakokima. Abali bakokima. Bakokima mpo baza ebele. Bandeko bayaka na lingomba, bayaka mpona pasteur Moïse te, bayaka mpona Nkolo. L'intérêt principal oyo bandeko bayelaka etonga ezali mpona Nkolo premièrement. Nandimi te ke non, bandeko wana bayaka mpona pasteur Moïse. Mpo so bayaka mpona pasteur Moïse, contrairement soki ngai na kolobaka non, so pasteur Moïse anosaki mambo ya libala te, se bango nde bandeko komilekisela ta. Pourquoi? Parce que kobala ezalaka nango eyaka mabe te, eza mpe ezalaka nango mpe objectif principal te ya vie. Oyo ezalaka important, kokota na libala oyo oza heureuse, yango nde ezalaka malamu. Yana ebele babala oyo bazalaka mpe kimia na mabala na bango te. Baza ebele. Mais eza mpe na misusu mpena ke non, yaka tofanda kaka bu zemi moko ya camouflage, eloko moko etekema bu efanda mpe akota mpe na palais boye, mais kimia omona mpe na stabilité na ndenge moko ya vrai oyo ezake bana yango mpe abotama na ndenge akima kangu, mais na bamona mpesi papa na mama baswanaka te, mais oyoka bana babeta piloli loli, bamonaka ernst papa na mama basimanaka na nzoto. Donc cela prouve que non, kobala ezalaka nango mpena objectif principal te ya vie. Eza nango babiloko ezaka efo esalama, oui, eza biloko eza biblique ke non, mwasi na mobali. Neti pasteur, il faut abala, il faut abala. Surtout un pasteur. Omoni neti nga na cas ya pasteur Moïse, ndenge alobaki ke non, il faut abala, moi j'ai glorifié l'Éternel. Pourquoi? Parce que lelo oyo komona makambo ya MG nde ebimaki na pasteur Marcelo et nga alobaki na bi pasteur Moïse, po mettre fin na makambo ya MG, eosenga ya bala. Mais ye moko déjà alobaki ata bosangani, botondisi stade de martyr, mpo na ngai na bala na kobala te. Sikoyo alobaki akobala te. Est ce que na minute oyo eza Saint Esprit moto ainterpellé, Nzambe ye moko abimeli na vision mpo esalaki akoma na niveau wana, alobaki sikoyo aza obligé abala? Oyebi, exercice, je crois, bandeko bana na biso baza bato mayele, excuse, bato mayele. Il y a tellement de choses eza ke no toannoncaka yango mpo toannonce makambo na public, yaka makambo toarrange yango na privé. Donc le pasteur Moïse ti annoncé bato publiquement lelo ke no faut abala, c'est que na privé déjà alamaka bongiso azosala déjà. Et moi, je vous rassure même que non, pour l'instant aza déjà na mwasi osi apona. Sœur église. Nandimi te. Parfois kozala mpe sœur église. Nandimi te, ekozala mpe sœur église. Comme mpe kozala sœur église te. To mosi mpe kozala mpe sœur moko boye ya kote na biso bakinga bwa kuna. Donc oyo eza important eza ke non, abala mwasi akomemele bonheur. Omoni, mwasi azalaka moto amemaka kimia mpe amemaka lumière na ndako. Et le pasteur Moïse, avec tout ce qu'il a vécu, Na nyonso ase passe nango, aza motu oyo apesa ye kimia oyo akofala nango. Oui, Nzambe apesaka kimia, mokili okoki kopesa te, mais il faut os'accoupler na motu moko boye mpe oyo eza ke non, acomprendre yo, acomprendre baposa na yo, epesaka su kimia koleka lisusu. Kevin, tofungola mwa parenthèse moko moke. Est ce que ça serait aussi possible abala ata ligne ya bafille oyo baluka basali réputation na ye, oyo bato mosusu baza na nsima na bango mpo banuire le pasteur Moïse? C'est fort probable. Nakoloba mpe eza makambo eza possible. Pourquoi? Nzambe asalaka makambo na ndenge na ye. Omoni, naka mpena doué mpena makambo ya Bible te, mais omona ke non, so otali presque makambo mingi esalama na vie to mpe na Bible, kotala mpe histoire oko mpe esukeli eboye no ndenge oyebi. Oyebi, so otali mpena na baréalité makambo, ocomprend ke non, bato bayebi Bible bien te, bato bacomprendre Bible bien te, bakobenga mpe David païen. Mais or, quand le même David aza moto ota mosusu, Nzambe alobaka non, l'homme selon mon cœur, moto mpena azalaki non, Nzambe so afandi Bible oyo mpena nde moto asepesa motema na nga. Donc pourquoi? Parce que eza baarrangement mosusu esalamaka Nzambe na bato, Nzambe asoli na bato na ndenge na ye. Le pasteur Moïse, je ne pense pas que non, ti afandaki bato ebele bafandaki kaka mpo bana kolobaka non, Nzambe akiti nanga mwasi mono mapata mbamo akiti na première riz, mbamo nakoti na église, mbamo tosali mariage. Non, abandaki kosola mpe na Nzambe. Nzambe elakisa ngai ya malamu, Nzambe epesa ngo abongi na ngai. Et ça pourrait peut-être être que non, afandi mpe na Nzambe ye mo mpe na bita sero na kipaka ye te, mais Nzambe mpe na esi azalaka na nsima mokongo wana, alibanda te, kaka na nsima wana kaka. Omoi kaka oyo alekaka na baémission wana, kaka ye kaka siko na miniti wana ekomi siko ya komi siko obligé fo yokela mongongo ya Nzambe, parce que soki oyoki mongongo ya Nzambe te, eza loko bomi ministère na yo nde, parce que Nzambe nde aza napesaka bato jamais makambo oyo eza keno ya bongisa te. Apesaka bato mpe te likambo oyo ekopesa pasi. Nzambe apesaka makambo oyo ezaki ekopesa kimio, oyo eza efandisi yo pour du bon. Omoni, nakolobela oyo moko, le pasteur Moïse, oui, oyebi so otaki elobi azalaki plus discret na makambo ebele. Bien qu'il parlait, mais bandeki koloba avec tout son cœur, oui, mais des fois bandeki kose réserver. Pourquoi? Parce que so abalata po ya ta mosusu ya bato, ta mosusu bakendaka na ndenge barando, akoki mpe oloba mabe. Non, ye moko atali ke makambo ekoti koti, atali epi aza pasteur, atiaka na motema te, abimisa mpe abosana. Nabi ntango ya moment anosaka biso ke face à la live le jeudi soir. Mais okaki te, alobaki abi akalanga asala live, mais ayoki bamikolo, bacamarade bazali na papa na ye, bapasteur wana, mikolo bayebi so babi kosala eloko te, tellement litoi nayokaka bango, yango atikaki mwasi yango eza lisusu te. Yango tolobi te, quand même le Moïse Mbiye quand même apesa litoi na ye pa bamikolo. Mais on doit maintenant se poser des questions: est ce que papa Mike to bandeko mosusu bazwaki ntango apesa litoi na bango mpo bamikolo? Soki mikolo wana, mosusu bazwaki mpe ntango mosusu ye apesaki bango litoi, eke bazwaki te koconvaincre ye asala makambo, ntango mosusu ifa asala te, eke aye kosala yango par force, place wana ekobima mabe ndenge ya corps du Christ na ndenge ya lelo. Mokili yango lelo nde ezali, faut toloba, tozala clair. Lelo peuple eza na perdition, bandeko bakomi kobunga. Pourquoi? Parce que baguerre bapasteur. Suite ya baguerre bapasteur, omonaki non, ndeko mpena komotala e ye mpena moto asali boye, ngai na ndokende na nga su te. So na biso ke ndeko na nga, ngai nala masa na nga moko, lelo akomona nde baprédication ta mosusu na tiombwa, akendaka nde so église takomona. Atiaka mabonza wapi kasi? Atiaka na MPC, bandimaka MPC elekaka wana bandefilance. Très bien, très bien. To continuer toyoka deuxième vidéo. J'ai jamais parlé deuxième vidéo. à madame Le frère est une, et enfant d'un pasteur que je connais. On s'est pas vu comme ça, même pas échangé un texto jusqu'aujourd'hui. Donc, c'est-à-dire, j'ai sacrifié, vous voyez, une relation, une amie, une sœur, vous voyez, pourquoi? Pour vivre en paix avec mon pasteur. Vous voyez, c'est comme ça que moi je fonctionne. Moi, je suis Donc, donc ces allégations, pas fondées du tout. On me parle d'une autre dame là, je sais pas qui. La productrice de Madiabou, l'affaire Madiabou. Non, l'affaire, hein, ils disent quoi déjà? Ben, ils disent que vous n'êtes pas heureux ou plutôt content, ou vous êtes jaloux du succès de ce qui s'est fait là-bas. Ah oui? Cette compétition. Vous Non, aurez voulu être à la place du monsieur. Voilà. Oyokaki réponse ya pasteur Moïse Mbiye. Est ce que ya momo le pasteur Moïse Mbiye akozala jaloux ya Mike Kalamba ye? Au-delà ya bamakambo nyonso ebimaka, au-delà ya badires oyo bango mibale bamemanaka, au-delà ya makambo nyonso esalaka ke Mike Kalambay mpe divorce e embrasser foyer na ye. Bon, déjà, bato ebele, je crois, bateni nga mpena rigueur te, mpo ekobima lokola eta mosunga na kodéfendre Moïse Mbiye, le pasteur Moïse. Mais or naye mpona kodéfendre pasteur Moïse te. Je crois on a tous suivi ozalaki émission ya lobi et nakoki koloba ezali émission ata mosusu elamusi bato ebele esprit. Pourquoi? Parce que omoni exercice, omoni tokozala ata mosusu tokangamaka biso mibale, même na domaine ya mwasi, même na relation moko yo olakisaka nga et que yo na relation eza esu bien te, je serais maintenant obligé ata na banda koswana motu wana, na oswana esu ne ezalaki liboso te. Pourquoi? Parce que exercice, moto alakisanga na motu wana baza esu bien na motu wana te. Et c'est ce que le pasteur Moïse a fait. Andimi kosacrifier oyo ezali relation. On peut dire que ezalaki relation moko importante, parce que le Peniel azalaki mwana ya mosali na Nzambe lokola ye. Donc akoki kozala mpe mwana moko. Peniel azali lokola mwana ya Moïse Mbiye. Moïse Mbiye. Donc aza lokola mwana ya collègue na ye pasteur, donc aza lokola mwana na ye. Mais andimi kosacrifier relation wana. Pourquoi? Parce que acomprenait, il faut préserver, il faut koéviter makambo. Parce que omoni, soki otali lelo, il faut tozala baréaliste. Soki otali vie na biso ya pétage, d'autre part ayinamaka. Pourquoi? Parce que akomaki proche ya madame Peniel. Vous comprendre? Mais or na ndenge baréalité, soki asalaki asapprochaka ndenge madame Peniel te, ta mosusu relation na ye mpe nge ezala bo fixe na pasteur Mike Kalambay. Mais soki ta mosusu mwa mosika ezalaki, parce que oyebi ke non, lisolo ebetamaka tant déjà bato baye basali réconciliation, c'est qu'il y avait quelque chose. E nde tokomona, tomona baimage ya pasteur Denis Lessie na pasteur Mike Kalambay. Vous allez comprendre, nous tous, on va comprendre que non, bazalaki réellement na baproblème nde baye se réconcilier. Mais avec le pasteur Moïse, vous verrez que non, c'est une personne qui parle avec son cœur. Parce que clairement que non, a sacrifié relation pour na pasteur Mike. Alingaki te un jour ezalaki non, bakangami bango na Peniel, basololaki na Peniel lisolo ekoma ata mosusu pa Mike Kalambay ke non, tala kutu mutu masa na yo baosola na mutu kingani, mpona koéviter. Et totema sikoyo côté ya jalousie. En aucun jour le pasteur Moïse Mbiye peut être jaloux ya pasteur Mike Kalambay. Oyebi pourquoi nalobi bongo? Pourquoi? So tobi tozonga dans le passé, omona entre les deux bazwi te ya kose soutenir makasi. Te, Mike Mtabanda liboso ye kuta aza parmi bato abendi su Moïse. Oyebi sikoyo, totelema sikoyo esika moko. Okoloba Mike ta mosusu abendi Moïse, oui. Bon, baza bandeko, bane koévoluer ça ensemble. Donc soki abendaki moninga, eza problème te. Mais au moins Moïse l'a dit ouvertement que na album ya Mike Kalambay ya liboso, c'est lui qui était au piano, c'était lui le pianiste. Donc ti tomona album nyonso eleka bongo, ye moto aka na piano. Parce que yebisanga ke non, mais qu'est-ce qu'on faire comprendre que non, le pasteur Mike a payé Moïse Mbiye pour kaza na piano? Non, eyaki ta mosusu masolo moko akoki komisa biso en public. Mosusu azwaki mpe Abimisi cachet. yango. Non, je ne pense pas, parce que na badébut na bango ezalaki bapériode bandeki kobundana na bango. Il y avait pas baproducteur lelo nde ta mosusu bapapa na biso oyo baye lelo. Mais na minute wana okozwa te. Mais après yango, ntango fruit ya mosala basalaki ebimaki, je suis sûr que le pasteur Moïse bazwaki part na ye. Nandimi te. Ondima te ndenge nini? Oyebi pourquoi nabi nandimi te? Eza sifo nga so nasungi yo lelo eke mosala ta mosusu nasungi lelo ete bambuma nango na osepela plus soki yo nde okanisi nga. Mais non, ezala exigence. Oyebi babiloko tokomaka kobeta masolo, soki bafutaki ezalaka makambo ezalaki sur document nde tokobeta masolo ke non, tosalaka document, tolobaka soki esimbi, après oya kofuta nga wana bien, nakozwa cachet na nga wana bien. Mais soki ezalaki makambo oyo esalamaki d'une manière ya reconnaissance, eza te kofuti nga na ndenge na yango était un être humain. Ocomprend que non, ndeko ta mosusu asungaki nga na makambo moko boye, en guise de reconnaissance napesi ata mwa eloko. Mais eza te ke opesi nga, ofuti nga, non. Ezaki bomoto nde esali kati na yo, humanisme nde ezali kati na yo. Comprend que non, ndeko asunga nga na album boye, asalaka boye, azwa eza mpe cachet te, mais azwa te eloko nakaniselaki ya mokie. Asungi ngai te, asala ye mosala, asala ye mosala. Kosala mosala, mais il y a une différence. Kosala mosala ya frère na yo na kosala mosala ya ndeko moko abengaki yo ke non, yaka tosala boye, différence ezali. Oyebi ke ya frère na yo, même nga boye, ta mosusu nakofana boye, ta mosusu na esindi na so ya caméraman ape filme nga, ta mosusu nana événement boye naofana asala boye, oye ta mosusu asungi nga, ayebi ke no wana ndeko tozalaka na ye. Mais ta mosusu so napesi lisu, napesi ta mosusu cope ya ndeko moko boye, ndeko moko aza ta mosusu na Paris, azoya boye, fo anofilme ye. Akokenda ndeko wana ndenge mosusu par rapport ndenge akokenda nga. Pourquoi? Parce que normal. Il y a une fraternité entre nous. Eza na eloko moko ezosangisa biso, ezolie biso. Et eza presque makambo pasteur Moïse Mbiye alobi. Donc dans 15 jours, il peut être jaloux ya pasteur Mike Kalambayi. Et alobi yango bien, répété yango bien. Batuni yango, baisi babi entre yo na Mike na aza likolo. Amizongisi na nsima, bi Mike Kalambayi aza succès koleka ye. Wana kaka po boma montre po eloko etika. Humilité, humilité, komikitisa. Et c'est maintenant à nous les fans, c'est maintenant aux fans, bandeko balandaka bango nde sikoyo bakojuge que non, entre les deux, nani nde aza na supériorité, nani aza na infériorité. Mais entre les deux, na ndenge na bango so baleki na caméra boye, je ne pense pas que non, Moïse akoki koloba que non, nga naleki Mike, jamais. To mpe Mike akoki koloba que nga naleki Moïse, jamais. Voilà, tosuka nani, totia mapuzwa yo suka na wana. Nga sikoyo na continue. Est ce que koleka na émission nde ndenge pasteur Moïse alekaki, je suis sûr que Mike Kalamba place azalaki atali yango, est ce que kiboyokani na bango ebandi wana oyo esenga fo bakutana mpe place moko basi réconcilier nde ezalaki na pasteur na prophète Denis Lessie na Mike Kalambayi? Est ce que message ka wana oyo le pasteur Mike a lancé, yango nde esalaka bazonga na bon terme nde bazalaki do esenga fo bakutana autour d'une table basola? Bon, déjà omoni, kotala émission ya lobi, je me suis dit nabi pasteur Mike erreur asala na, naloba, dernier live na ye, dernier sortie médiatique na ye, ezalaka le fait ya kotanga nkombo ya Moïse Mbiye. Moïse, okoyebisanga ke yo oza plus spirituel que le couple Ebondo. Il a bien parlé. Mais apparemment ozwaka mpanza ya pasteur Moïse. Oyebi pourquoi nabi bongo? Parce que kotala boye, nalobi te que non, le pasteur Mike est moins sage. Nalobi bongo te, il est tellement sage, mais alingaka asala sagesse makasi ya kotanga koma pasteur Moïse te na ndenge asalaka comparaison wana ya spiritualité na couple Bondo. Pourquoi? Parce que omoni, ça fait esalaka bato mabe yaki oleki devant caméra, olobi mabe mpo na motu, et puis moto wana aleki na caméra, olobi bolamu mpo na yo. Non, et ça montre que pasteur Moïse azalaki wana, abandaki kose déranger énormément. Amona le roi à perdre eloko moko trop cher mpo na Il ye. était tellement dérangé. Oki nano baki lobi te. Abi azalaki tellement dérangé parce que il s'attendait pas à ça. Abandaki kosatani na makambo nyonso sauf ça. Pourquoi? Parce que c'est un frère oyo bazanga même ya kolia na ye. Oyebi, esalaka mpasi ntango moto moko boye bokemba na ye, boyebi ndenge bobandelaka bino mibale kaka, nde boyebi seka nde bobandelaka, ale bokoma na niveau moko soki okoma pene ya baguerre moko ya faux, esalaka vraiment mpasi makasi. Et moi, avec ce qui s'est passé avec le pasteur Moïse hier dans une émission, je me suis dit, le pasteur est tellement sage. Tokoloba te ke nyonso alobaki wana eza sincère, tokoloba te ke nyonso alobaki wana ebelakisi ke ye nde aza vrai koleka baninga, mais en écoutant se dire, on a compris que non, le monsieur était à la hauteur. Abimisa oyo akoki kobimisa, oyebi. Est ce que yango mpe ekosalaka Mike Kalambayi bafanda na eso esika moko? Yaya, oyebi, lelo oyo déjà ngai nalobaka plus makambo ebanda kobima na public ezalaka makambo es'arrangeaka déjà en privé. Eyana makambo mosusu tosalaka, tovivaka. Bango bakutani te, bamonanaka te, papa. Yo nayebisa yo, ndeko na nga. Esami na yo telefone. Nayebisa yo eloko moko. Omoni, lelo oyo, mpo longa moi, il faut banda na butu. Wana mambo ya spiritualité. Yango nalobi te, mpo longa moi, il faut banda na butu. Eza na biloko mosusu tobeta masolo ya butu dans le sens que masolo elekaka entre oyo bato bayebi te. Dans l'ombre, dans le noir. En interne. Ntango mosusu entre les deux esi bafanda mpe, mosusu esi base pardonna na bango. Ah te, je ne pense pas, je ne pense pas, je ne pense pas. Entre les deux pasteurs esi bafanda, base pardonna na bango. Ndeko pa regrette, tala nasalaka mabe, limbisa. Ndeko mpe koto regrette, tala nasalaka mabe, limbisa. Esi base pardonna na bango. Mais sauf que naye te, so landa sortie médiatique moko ya pasteur Moïse Mbiye, aloba abi tokoki na biso kolimbisa, tokoki na biso mpe ta mosusu koloba ke non, nyonso totiaki na motu mpe na motema ekwei nango, mais sauf que relation nde ezalaki liboso eza su bongo te. Donc wana eza vrai pardon te. Eza vrai pardon. Oh, comment ça? Eza vrai pardon. Oyebi pourquoi nayebi bongo? Parce que moto déjà arisque kosala yo mabe, akomi moto fozala nene en écart. Awi moto fo ozala nana écart. Soki motu déjà azwa temps, mabe ezaka na ndenge ya koboma te. Mabe eza dia moto ta mosu, ngana tosoli makambo ta mosu, fo sukaka ngana moki ebetela motu mosusu, eza dia mabe. Donc déjà ntango makambo oyo ta mosusu bango basolaka, bango mibale to makambo bango mibale bayebi, ekoma koma fuite. Donc c'est que ekosengaka fo tozala bien ke na kolimbisa, mais fo tozala kaka neka. C'est ce qu'il est passé. Mais Sankara nekutana romo lokwa aza prophète, mpo Sankara alobaki abi bato nyonso bapanzana baane ebele. Biso yango Wenge tozongani, avant tozongana okapa mabale ezozongana, bato bayebona bazozongana. C'est que mopepe wana ya réconciliation ya Wenge nde basangani yango mpe ezwi na bapasteur en quelque sorte. Eya tozala bato Wenge, oui, Wenge ezozonga, mais si réellement Wenge ezongaki, si réellement tonde kozela ata mosusu calme ekota na ndenge ya musique ya mboka na biso, Werrason allait accepter étoile ya Kofi Olomide, bien que ezalaka makambo eyaki lokwa lokuta. Mangaka accepte yango na émission ya Bosolo na Politique, lokwa azapaki yango, lokwa abetaki yango 12. C'est que réunification ya musique ya Congo nano ezongi te. Oyebi ke Werrason na émission na batunaki soso akombela bana tanka mibale. Yango problème, yango nde problème yango. Moni kote bakeni mpe na nsima. Atakaka mibale. Bakeni mpe na babandi. Na Gladi. Mais or na basolo bakeni mpe na babandela biso awa, bakeni mpe na ngai nakota makambo nakotaka te. Oyo eza badossier ya bakene, eya badossier ya bato oyo bambuta likasu nde babino badéveloppaka basujet oyo bango kopesa badanseuse awera bambote. Ngai te, wana bakene piana. Très bien, toyoka troisième audio. Son frère troisième Marcelo, vidéo plutôt mpe ya dis-nous suka. La vérité. Bien-aimé Marcelo, je pense qu'il il s'est retrouvé en train de parler, je sais pas, j'ai pas beaucoup de précision, mais avec MG. quelques personnes. Mais à la fin, j'ai découvert moi voilà, une relation soit de père et fille ou de, je sais pas, je ne sais pas définir la relation. Je suis tombé sur ça, je l'ai appelé pour vérifier. Pasteur Marcelo, on m'a dit ça, ça, ça. Il y a les voices qui ont fuité. Je je sais pas qui l'a fait. Après, il m'a expliqué, il m'a donné sa version. Non, moi j'encadre et tout ça. J'ai dit ok, c'est un encadrement. Ok, gloire à Dieu. Mais prochainement, vous savez, moi je fonctionne comment? Moi, quand quelqu'un a un problème, a un petit souci avec toi, je ne deviens pas ami à la personne pour justement éviter. Parce qu'on est tous pasteurs, nous travaillons dans les mêmes milieux. On ne doit pas avoir des gens comme ça entre nous. Vous voyez? Je lui ai expliqué ça. On a coupé. Après, il a appelé la personne pour lui dire pourquoi tu as dit ça à Moïse. Alors moi, je me suis simplement posé une petite question. Si, je me suis posé une seule question, moi. Si ce que tu fais est bien, pourquoi tu ne veux pas que je sache? Pourquoi tu parles de loyauté à la personne? Tu n'as pas été loyal. Il fallait pas dire ça à Moïse. Mais pourquoi? Parce que ce que tu fais, c'est un encadrement. Mais pourquoi tu encadres et tu? Oyebi, soki nalobi na ngai ekoma oyo te, aza pro Moïse. Mais je crois eza masolo ntango mosusu tozwaka ntango osala baanalyse ensemble na bandeko, na baconcert, na baconfrère. Tozwaka ntango osala baanalyse ya makambo to baoyo ezalaki fuite. Comment est-ce possible? Je peux pas condamner le pasteur Marcelo, mais comment est-ce possible moto azo koencadre moto, ozo koencadre moto? Supposons topesi exemple ke non, bobetaki masolo ta mosusu qui concernait le pasteur Moïse e masolo wana efuite, lisolo ebetami, esote, ekomi na mato ya pasteur Moïse. Abengi yo, olobi ke ezalaki masolo ya encadrement. Et comment est-ce possible bokati appel na motu, ozongela motu wana oyo tu n'as pas été loyal? Pourquoi oyebisi ye? Mais si c'est vrai que non, bande koencadre motu, si c'est réellement que non, bande koencadre dans le sens que non, ta mosusu ke non, baarrange na motu, ta mosusu papa mwana e, je ne pense pas que non, ngo ozongela motu wana mpo oyebisa ye ke non, tala, bosali bosali bo, nasepeli te. Non, c'est qu'on se reproche na eloko moko. Nalobi te que le pasteur Moïse est innocent, nalobi te que non, il est plus pur que bandeko, nalobi mpe te que non, il est plus saint que bandeko to le pasteur. Mais sauf que le pasteur na zone na bango aza cible ya bato ebele. Natangi nkombo ya moto te, mais aza cible ya bato ebele. Et moi je me dis maintenant, bacible par rapport ya eloko nini? Pour la musique, je ne pense pas. Pour la koteya, je ne pense pas. Pour le français. Koloba français, kosibe moto mpona koloba français, c'est parce que tout le monde qui prêche en français, bandeko nyonso baza wana, même bapasteur nyonso baza wana, presque bango bateyaka na français. Et je me dis maintenant, c'est qu'il faut ezala sikoyo ntango mosusu ke non, bazo ciblé par rapport ya héritage ya bokonzi ya likolo. Est ce que par rapport à tout ça, est ce que éclairage oyo pasteur Moïse apesi na média eza kodiminuer bandeko na ye wana te, oyo bakombo na bango eza cité na badossier na ye? Non, bon, il a voulu juste kobimisa bavrai face à bato, parce que parmi les gens qui ont été cités, vous verrez, il y a des gens oyo baza na bilongi pene ya basantu. Et so oyoki me baparole na bango, kopeke no oyo mosantu. So oyoki niveau bayelaka biso mateyo, kopeke no ndenge oyoka mateyo bibi na nga natiki masumu. Mateyo mana nzela lola. Mais ce sont là les gens qui sont en train de comploter contre bandeko mosusu. E bandeko wana eza bandeko te baza na musique mondaine to bandeko baza ta mosusu kati na kobunga ya nzela ya Nkolo, mais baza bandeko baza na bango na ligne moko. Comment c'est possible toyotambola nano, tobenda singa moko oyo eza Yesu Masiya, olinga nga nakweya, nakende na libungi mpo yotikala yo moko na singa wana, même Nzambe akotangela mabunga? Est ce que dossier nde ebimi boye ezali eza mbala ya suka mpe ya liboso toyoka yango par rapport à ndenge pasteur Moïse Mbiye abimisi bavérité mosusu, elobeli na ye na ndenge ameki mpe kobongisa mpo bato mosusu atatabani trop, alobi na likukuma? Est ce que eza manière ya remettre fin na badossier nyonso? Je ne pense pas. Pourquoi? Parce que moni émission ya Moïse Mbiye, ya pasteur Moïse, ka nde esalami bongo, esalamaki lobi dimanche, lo toza lundi. Crois moi, ti toko ti tolala lelo, lundi ya lelo, ti tokomaka mardi, mercredi, ti tosisa semaine oyo, ebota baémission net. Donc bana ya baémission oyo bakobima. Toza apesi plutôt mona le pasteur Mike passer l'émission? Non, je ne pense pas. Omoni, je crois le pasteur Mike, c'est tellement une personne mature et c'est une personne que beaucoup de gens apprécient et na sagesse aka nango, na bwanya azaka nango. Je ne pense pas koya kosala droit de réponse, je ne pense pas. Et déjà sortie médiatique na ye ya suka ezalaki eloko ta mosusu ke bato ebele bazalaka yango bon te, fallait pasala yango. Et aza mutu, aza mutu ya mayele, parce que aza na bwanya ebele. Il faut qu'on se le dise, aza mutu ya bwanya ebele, aza mutu lelo azopesa biso fierté makasi na ndenge ya musique gospel. Po lelo so tobi totelemisa bato be, totiaka pasteur Mike Kalambai, pasteur Moïse Mbiye na likolo wana. Eza nde na musique, moi na musique na biso lelo, ta mosusu na génération moko boye totiaka Ferre na Fally. Nde mpe na ndenge ya côté musique gospel, otia mpena Moïse Mbiye, Mike Kalambai, baa mpena bango de bongo. Donc je ne pense pas que non, après mission oyo, pasteur Mike akoki kosala contre-attaque. Non, je ne pense pas. Sauf que nayebi nde ke no bapro bato baosala baémission, biso oza na biso neutre. Eza mosu nga na olobi, tobisali baanalyse moko concernant makambo ndenge le fait réel, makambo ndenge ezalaki lobi. Mais eza na ta mosusu na bajournaliste moko boye pro Moïse Mbiye, aye asali badétail na ye, apesi badétail na ye na ndenge na ye. Eza na journaliste moko boye ta mosusu akoma ye na ndenge na ye moko, c'est pas bapasteur nde batindaka bango, na ndenge na ye moko akoma na ye pro Moïse Mbiye mpo akotisa bavues na chaîne na ye. Kote mosusu, ndeko mosusu akoma na ye pro Mike Kalambai, abandi mpe kosala baémission na ye. Donc mona moto akoma na ndenge na ye ya kolela mbongo, mona moto akoma na ndenge na ye ya konuire basala ya Nzambe. Très bien. Donc voilà un peu nakoki koloba yango wana. Très bien, voilà. Tosi na dossier ya le pasteur Mike, le pasteur plutôt Moïse Mbiye. Totala sikoyo video oyo ya bandeko na biso, baleki na biso, baétudiant na baétudiante IPC, IPC, IPC. Voilà, nakomi na video yango, nakomi na video yango. Otali kaka, après opesi no Natala nde. Point de otala, non? Otala biso te. Tala. Nazala à comprendre déjà. Bon, eza mawa mingi ya komona bajaka bavideo oyo. Nga na oloba yango plus, bato baza na bavideo wana, c'est pas des hommes, ce sont les femmes qui sont là. Mwasi nde. Alakisi mpe na bilongi na bango. Balakisi na bilongi na bango. Mobali nde ayebaka mwasi ya kobala, mais mwasi ayebaka mobali ya kobala te. Très bien, très bien. Alobi bongo pourquoi? Parce que nde baza wana, peut-être mosusu baomona yango succès, parce que lelo tokoma comprendre que non, lelo ntango bapublication mpe basextape ebimaka, eza na misu mpe efungwelaka bango makambo wana nde toyokaka kepesi ye bamarché, azwi mobali ya mbongo, moto mosusu asepelaki na nzoto na ye. Mais eza mpe na misu ebomaka carrière na bango. Mais nayesa bandeko eloko moko, même baoyo bazwaka marché wana, vous pensez vraiment L'homme qui t'a épousé, to ndeko azwi ata mosusu, bokoma kovivre na ye, akoconsidérer yo mpenza à 100%? Je ne pense pas. Considération ozala mpenza te. Pourquoi? Parce que ayebi yo déjà, oza motu moko bobimisaka bolumbu. Bato nyonso da bayeba yo. Et en plus, il serait censé yake non avérifiaka téléphone na yo. Déjà ozala na manque ya liberté. Tozonga sikoyo côté ya bandeko bazotanga nkombo ya institut, ya université na biso ya monene, IPC. Nga na kozongela bandeko mingi, totika mwa intoxication. Pourquoi? Parce que les vidéos ezala filmé te, to mpe se déroulaki te na basite universitaire te, ezalaki hors université. Oui, tokoloba ta mosusu ke non, mwana soki asali buzoba na ye, ta mosusu ngambo ezongelaka papa, moni mwana yo, ezongeli mama, moni mwana yo. Mais au moins toyebi ke non, basalaki yango na basite universitaire te. Donc totika, soki tolobela makambo ya bana oyo, totia université bato na kati wana, parce que université bato, oui, tokoloba ke non, bana oyo ta mosusu Université, place bakutanaki bango nyonso. Yaya, kokutana na place wana bato nyonso te. Omoni, partout toloba lelo na monde, mabe ezali. Même na kati ya baetonga, mabe ezali. Donc lokola mabe eza partout lelo, donc on peut dire que non, déjà na makambo ndenge omokende lelo, ça risque que non, mabe ezala sikoyo, ebana kobima sikoyo partout. Parce que lelo ntango mosusu tobeti masolo ya IPC, eza deuxième fois yango tobeti masolo ya IPC. Or makambo esali nango na kati ya IPC ya bato te. Eboske lobi jour ta mosusu toyoka ta mosusu église moko songolo pakala, oyo basere moko, église moko bazalaki mpe filmé. Tolingi biloko wana te. Oyebi ke na 2021 tomoni mitakala trop, 2020 tomoni mitakala trop, 2019 tomoni mitakala trop, 2022 toni tosisa yango bien, tocontinue soki komona yango. Ondi komona enga déjà ntango namona bavideo ya bandeko ya basi, la preuve ane yango tyanga diso ebima ye nga mpo namonaki ya mabe, surtout ndeko ya mwa pembe wana. Ye mpenza asepesi ye nga, me ya na ndenge ya mabe te. Omonaki no ndeko mpena azolakisa nzoto, eza mabe. Pourquoi? Parce que baparent bafutilaka bandeko wana mbongo, batindaka bango bakende kotanga. Nzela ya motakalisation. Batindaka bango bakende tanga, batindaka bango bakende kos'acquérir na mwa expérience moko, bazwa mwa bwanya moko boye oyo kosala bango bato lobi na société. Mais ntango ndeko ta mosusu ke non, akei nene na milemo, mpo omoi toboyi na biso te ke non, tokoki koaccuser IPC te. Mais tolobela sikoyo, tolobela IPC te, mais tolobela baétudiant, baétudiante ya IPC. Oyebi, ngai nazoteka koobserver baétudiante ya IPC, majoritaire baza bacomplexe. En quoi et pourquoi? Baza bato babakina bafille ya lokolo kilo te, bafille ya lokolo pepele, bango bazwaka. Donc na IPC, so osala iPhone te, bamalmeno na clique oyo bokozala. Ça veut dire que soza nango te, faut aza 3 mibale, 4 mibale, bacapacité osombela. Lolenge moko ya bongo, le faut ozala na tonton na yo moko boye, ve na yo moko boye, ezaki non, ekoma même ntina baniveau ke non, fille moko bayeli bino cope, ayepanga no ke non, fe nanga mo bazala na asala biso partout, ndo asala biso partout wana. Ta mosusu na mutu moko moko tozala mwa 5. Partout ndeni? Babima na bino bino esika mo botike bolumbu, babima na bino moko moko partout. Bamisusu babisango bango moko akesi bacongé, ake mutu moko bauta epota, azwa ye 2 semaines, une semaine. Misusu bakomi kosala yango na baAfrique du Sud. Ah, bakokende baAfrique du Sud. Mais na ndenge soki ya bana ba IPC, nalobi te ke IPC ya bato, ngai nakokiza IPC te, parce que IPC soki elobi, tolobela ata mosusu babonne valeur to ba IPC ebimisi babonne valeur. Tokoki so exemple, tokoki eta mosusu ex premier ministre na biso Matata Ponyo, aza mpe fruit ya IPC. Eza na bajuriste ebele baza bafruit ya IPC. Donc ntango bato wana ya minene wana babimi na kati ya IPC, seke eza université ezoprôner babonne valeur. Et ntango ezoprôner babonne valeur, il faut totia yango na lolenge yango babonne valeur, tolongo na négativité, totia plus positivité nango wana. Lokola ezwaki te ya koformer bato baza babwanya, bato ya mayele mingi na mboka oyo, seke eza makambo mpasi. Il faut tobetelako maboko place, il faut toéviter kosalir yango. Bandeko baza na kati wana bazovivre na bosoto mingi. Imagine bafille ya IPC bafanda na Tiango, bazalaka so babimi na IPC, bakatisi ngambo ya camp, babela binaki ngasani. Pascal aboyi kozwa transport, azwi Victoire, ayekita na Victoire jusqu'au Kingasani na parti ya Victoire, mpo bandeko kaka baka na IPC bacomprendre na Tiangu te. Ta sikoyo image, ta sikoyo degré ya complexe eza na bandeko wana ya basi. Et moi, maintenant je me pose des questions: bakendaka koluka nini na université? Bakendaka kotanga toni? Po toboyi na biso te, bokendaka kotanga, toboyi mpe te. Sikoyo yango moni heure moko tokokona yebi bandeko, mais heure moko tosonga sikoyo côté ya baparent, côté ya responsabilité ya baparent. Nalobi bongo pourquoi? Parce que eza na bauniversité mosusu, parent soki olie otoni te, kotinda mwana te, po eza na place mosusu wiki influence ebebisaka bato. Toboyi te, mais mpo moto abeba, esengaka mpe volonté ya moto. Mais ndeko mpe ntango autaka na palais, ntango mosusu apesaki ka 2000 fois transport. Akomi boye, ata mosusu ate baninga, ah, baninga basamaka mo boye. Université nyonso ya Congo eza frais, ezalaka likolo, basyllabus et tout, batransport. Sikoyo yango moni nga plus naloba yango, nga aloba yango: soki Nzambe akopesaka nga makoki na kotangisaka bana na université, seke fo natangisa yango na bapropre moyen na nga, naza mpe ya kokoka. Pourquoi? Parce que eza mingi. So olandi mpe bongo, omonake no atanga na IPC, meta mosusu mbongo eutaka mikili na ntina bango, moto afutaka. Donc père na ye, ata moko ya transport atitaka, apesaka te, ata moko damjane na ndenge moko ya bapose apesaka te. Siko mwana wana akomi siko obligé, bien que frère ozotango libanda, mais ata mosusu balaka mosusu wana ekomi ke ye moko aluka yango, aluka ata mosusu na nzela tonton moko boye, aluka na ndenge cope moko bata mosusu beleba na kati ya université ke tosala boye, tosala bake, asali nyonso wana mpona mbongo. Yango moni parent faut kozwaka audace ya kotunaka mwana: elamba oyo osombaki na moyen nini? Tiombo oyo ya monene oyo? Parce que nandimi te ke mwana moko ta mosusu bapesaka na bango 2000 francs transport akoma na niveau akosomba telefone ya 1100 $. Azwa ndenge ata asali ekonzwa inani. Ata asali ekonzwa inani, ata ekonzwa kutu ya 6 ans. Alors, ndenge natuna, motivation nini motivaki bango basala bavideo ya bon? Est ce que ezalaki te batia bango moyen na quelque chose na bamotivation nini, d'après yo, yo oza mopanzi sango? Bon, koloba mpena motivation, eloko emotive yango plus, nakoki kodétailler yango plus te, mais tolobaka derrière chaque chose il y a un esprit. Omoni ndeko, ti okóma na niveau ya komifilmer to mpe kotindela moto image na bolumbu ya mosika, seke ozalaki animé na esprit moko boye. Esprit wana nde animaki bandeko eta bandeki kosala yango. Eza mpe na misusu, eza mpe na misusu sikoyo baza na bango mpe animé na baesprit te, mais eza mpe na misusu sikoyo baza animé na esprit ya convoitise, ya kolula. Lokola alulaki moninga nanga tomaki basket moko mosusu ya 50 $, ya 100 $, nga mpe funa somba. Aketa mosusu na nzela mo bayesaki no mpo ozwa 100 wana, fo osala boye, ana choix te. Eza babiloko esalami d'une manière volontaire. Yango basala na nzembo babi IPC eleki bana Saint Georges. Donc ma plein, donc esali mpasi makasi. Nga na kosenga lelo na part ya gouvernement, il faut créer police de mœurs oyo kozala wana. Soki bolumbu ebimi na presque no, basambisa moto, simi bakangi yo kaka, fana atama inane, atama inane 6 mois moko boye, comme ça ekoteya bandeko ebele. Oui, bien kofuta nao bamane caution elete ezalaka nango, mais atama inane 6 mois moko boye, oye tokoma sikoyo na mwa kobanga mpe ya kotinda mpe bolumbu, po otalaka no atotindaki yango volontairement te, atotindaki yango volontairement na ndenge ya bolingo. Ntango bapublier yango, bien que bakokanga moto apublier yango, mais bolumbu eza na elongo, eza ya yo mpe, fo kangama yo mpe, fo ozala wana, parce que eza babiloko fo to éviter. Soki oza na besoin ya bolumbu ya moninga, mais bokutana, bosali acte, bopose acte, esili, makambo ekabwani. Po akela na sentiment nini na nzoto, akela na sentiment nini na nzoto, mpona ndii mpe te moto akenda na sentiment azali. Donc nde tosisaka wana mpe sentiment mpe sinoka wana. Très bien, très bien, voilà. Tokomi kokoma na suka vraiment. Tozwa point ya suka ya Ferre Gola. Nalamuki na ntongo, nawaki bamakeli na bacoin, Ferre Gola balibérer ye kaka mita azoya na Kini. Nayebi te, eza, je suis sûr eza rumeur, je suis sûr te, mais eza rumeur. Est ce que eza information vraie? Yo meka mpe kopesa biso éclairage par rapport à dossier wana. Bon, déjà, en ce qui concerne dossier ya Ferre Gola, eza dossier moko boye biso bapandisi tokoki kogérer yango mpenza te na bamanière moko boye eza keno ça pour autant tozala na badétail moko oyo eza précis. Pourquoi? Parce que eza dossier moko plus eza du côté familial. Donc eloko eza déjà intrafamilial, eza eloko oyo ta mosusu bashaka yango na ndenge ya famille. Donc mpo bozwa précision ya makambo wana, seke membre moko ya libota nde fo asala biso communiquer biso ke non, ndeko na biso abimi. Je crois lobi ezalaki spéculation, nabe yango spéculation, parce que lobi butu mobimba ezalaki kaka Ferre Gola azalaki libéré, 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 ntina na bacommunauté ya basite internet ebele ebele batiaki yango wana. Et nga, comme naza mopanzi sango, naza ta mosusu na page Facebook na ngai, nakoki ta mosusu kozwa yango te ke natia mbamo information bongo. Tofala nazwa te ya kovérifier, tokende information ezala vérifiable et puis ezala fiable, keno toye kotia yango na bapage pour ne pas ke tobima baridicule. Nde nazwaki te kose renseigner mpe bandeko mosusu bayesingeke non, Ferre Gola n'est pas libéré, sauf que bakendaki en appel. To bato bakei en appel, donc batielaki lokola 45 jours. Bakoki mpe na en appel, soki baapprouve appel na bango, ekosala ke non, c'est 45 jours. Bon, totia 45 jours te, mais par rapport bajour déjà asalaki wana na bajour restante wana, et puis to bajour restant wana, omona ke non, ekokita su mwa moke. Au lieu eta mosusu de 35 jours to 34 jours to 32 jours, ekomi ta mosusu ke non, asalaka 10 jours. Omoni nde ekomaka. Donc moto aza mieux placé ya koya informer biso ke non, Ferre Gola aza libéré to boye, dossier comme na niveau oyo, eza kaka le vieux Ig Matadi oyo aza avocat na ye personnel, et puis le vieux Orly Gola oyo aza frère na ye propre. Ya libota moko nde bato baza mieux placé ya koinformer biso que si réellement Ferre Gola aza libéré ou pas. Donc oyo nyonso elekaki lobi ayaki nango spéculation. Donc c'est faux et archi faux, Ferre Gola n'est pas libéré. Merci beaucoup. Mwa mobali alobaka kitoko. Ah, Kevin, Kevin alobaka très bien, aza koexpliquer biso mpenza très très bien. Et puis tozwi éclairage par rapport ya dossier ya Ferre Gola. Donc Ferre Gola nanu balibéré te, aza nano na prison. Et puis soki balibéré, bozwaka information. Mwa mobali oyo azalaka na mpona kopesa bino information, nayebi ke bolela ye mpe fort. Voilà, Zersifo, tokomi kokóma vraiment na suka ya entretien moko ya lelo. Kevin, mona oyo ya suka mpona entretien moko ya lelo, mpena salutation na bato balingaka yo, oyo bayebisangaka Kevin asala mosala ya kitoko oyo wapi. Bon, déjà mpona mot de la fin, bon, eza nango tokufi te, toza na biso mpona émission lelo kaka nde déjà liloba ya suki eza keto bandeko tout basoutenaka bapasteur, bamusicien, totikalaka plus du côté professionnel ke kokotaka na vie privée ya basali wana. Pourquoi nalobi bongo? Parce que lelo ekomi kokoma mwa africain, ekomonake no motu moko atie mpe na caméra na ye, alalaki mpena, alamuki, asokoli mai na ye, atie mpe parfait, peut-être mosu atie mpe beauté po banda koloba ata mosu vie privée ya Ezer Sifo. Ezer asalaki boye, asalaki boye, abomaki motu tel to abimaki na mwasi x. Or eza makambo biso tozosatani nango na internet. Biso tozia na internet koyesa biso Ezer Sifo wana azalaki ta mosuku, bapesaki ye prix moko boye, meilleur chroniqueur de l'année, to mpe bapesaki Ezer Sifo wana ke non, aza parmi bandeko ta mosusu ke non, baosala mosala na bango mpe bareconnaître ta mosusu na structure moko boye. Nde babiloko ta mosusu biso toza nango besoin, tozana besoin te ke non, bato kos'ingérer, bato baya kobimisa baimage moko ya mabe. Déjà eyosunga biso te. Toboyi na biso te, tolobaka YouTube ya église te, oui, toboyi te, mais ce que faut topesa mpe image moko ya bien, parce que ntango topesa image mingi ya mabe, ekoma na niveau, je crois, ngai nabengai, je crois nakopesa kombo Déplique Pomba Nias. Ndoto fa nabengi mpona émission, esinga bi ah, émission ni ya YouTube te, ngai mikolo nasala émission ya YouTube te. Pourquoi bato bakomi koéviter biso? Parce que bacomprendre ke no, buzoba na buzoba nde eza. Il faut tosalaka effort ya kosala makambo malamu. Oui, parmi biso bato basala makambo malamu bazali, eza na baene na biso mosusu baosala misala malamu, ndeti ba Frank Stemay, omonaki ba Vincent Chilus baosala mosala bien. Est ce que banoli ntambo, omonaki baosala mosala te mpona kofinga bato? Omonaki motu bana afandaki mpena atangi komba motu te, motu mpena alobi mabe na émission na ye, arecadrer mpe motu ayonse mpena ena koloba bongo te. A leader aza motu oyo ata mosusu aza père de famille. C'est ça le journalisme. Et eza YouTube lelo esangisi biso. Bon, nakoloba ata mosusu nga mpe nakoloba te ke naza journaliste du domaine, mais esangisi biso na baparvenu oyo ezaki motu mosusu. Oui, baparvenu mpo bauti na bango libanda, mosusu basala mosala mpe bazali, mais mingi soki ekomi bato mo bafai na ye kaka bokota matière, ekoti ya bio. Siko matière ya bio wana abandi kofinga, sikoyo bato bandi kofilmer mowei, bandi kosa respect na makambo nyonso eza lisusu te. Or faut tozonga na case de départ, esika oyo pene tobandaki, respect ezala nano, totelema sikoyo esika wana, ekozala vraiment bien. Déjà merci na boss ya chaîne na biso DML TV, DML Original TV. Merci aussi à notre caméraman Kombo Malgré Kimaranga, grand joueur à Chine. Denis Merveille, Denis Merveille. Denis Merveille. Donc Ndoyi avait na biso ya pétage, Denis Lessi. Donc Denis Merveille, merci également na boss Gérard Mboni depuis les USA. Merci également aussi à madame Karine Kololo Mboni depuis les USA. Et na boss na raté Vodi Kabwiku, bandeko baza bien, c'est na mosala oyo. Bon, comprendre kana comme moi fatigué, donc quoi, donc ba dédicace molaye eza te. Déjà merci na yo moko mpe ndenge oyambinga na plateau na yo. Donc ça me va vraiment droit au cœur ya komonaka bandeko baoyambaka biso à tout moment. Merci beaucoup. Voilà, boserrer baceinture na bino, oyebaka loboko elesaka, bakataka yango te. Soki okati yango, lobi olia susu ndenge nini? Azer Sifo, nayebi bino tu bopréféra ngai, naza wana, bopréféré ngai ya kitoko. Appel na bino, message esalaka nga vraiment très très bien. Ba grand garçon, naza wana mpona kosalela bino mosala kaka ndenge bolingaka. Là je vois mon grand frère Elvis Tasinda ya mama Claudia, papa Mapase, pourquoi pas à Joé Ngangu ya mama Ridi, ma petite sœur propre Merveille Maluma, Onita Mamba depuis Paris. Bagros bisous kote ozali. Bato tu bolingaka Azer Sifo, aza wana mpona kosalela bino mosala kaka ndenge bolingaka. Maître Dickens Lutadila, Nzambe ya moro te, bambote kote ozali na Londres. Nga Azer Sifo nakomi na suka. Avant natelema, Israël Mamba, Eleazar Mamba, mes deux petits depuis les États-Unis, Sarah Malou Kamba Kamba, nasukisi na yo, tokutana à la prochaine. Merci, bye.